Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Balandi nyonso ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote bipai nyonso bokutami. Ngai wa bino Cœur Sensible, napesi bino mbote ntango nyonso. Nalobaka ete nalingaka bino mingi koleka kutu ata ngai moko. Napoti mbangu kopesa mon boss Sibu Mutombo mbote ebele. Papa, wumela na kitaki bokonzi na yo. Mbote na yo yango ewuti na Cœur Sensible. Balandi ya Congo Check Check TV, ntango nyonso bomonaka Cœur Sensible liboso ya etando ekie sake, eza mpenza na likambo esali ndungundungu. Likambo yango nini? Ezali likambo ya libala. Libala tolobi te ke tozolobela yango soki lolenge nini, mais mwana oyo azali mutu ya mwana ya sentinelle ake kotia kokotisa mutu na famille oyo balobaka lopoto, na famille oyo ewuti na mikili ya Mputu, na famille oyo bamonaka euro. Tolobi te ke mwana ya sentinelle akoki kobala mwana ya mutu ya mbongo te, tolobi bongo te, mais faut koyeba epai nini oyo okoki kokotisa mutu na yo. Balandi ya Congo Check Check TV, eza mpenza ya koyinda, mais bolanda likambo yango ezali nini. Ezali ndeko ya mobali awutaki na mboka na biso Congo, azali mpe Congolais 100%. Ayaki na mboka ya Poto kosala baétudes na ye. Atangi, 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 vraiment asalaki baétudes ne malamu. Aza mpe mutu oyo azali mayele, aza mpe mutu oyo azali mpenza responsable. Ntango asali baétudes ne esili, asalaki mpe awa na Poto. Azalaki na mwasi na ye na bana misatu, deux filles na garçon moko. Bandeko ya Congo Check Check TV, bolanda mpenza lisolo oyo na bokebi nyonso. Ndeko papa oyo amonaki ete kotanga oyo atangi na mikili na Mputu, azonga nsima, akende mpe koservir na mboka na ye. Azwaki mwasi na ye na bana misatu, bazongaki na mboka, ake koservir mpe mboka na ye kuna, akomaki ministre. Balandi ya Congo Check Check TV, bolanda mpenza na bokebi, kobungisa makanisi te. Kaka ndenge Cœur Sensible alobaka, mama koluka bitumba na ndako te, telema mpenza na lombango, kende kokanga réchaud mpo biloko ezika te, oya kolanda lisolo ya Cœur Sensible Mbimba. Bandeko, na poti mbangu avant nakota na lisolo na ngai, napesi ndeko na ngai ya mwasi avandi na Italie, Mireille Momeni, mbote ebele. Ma chérie, vraiment yo moto osala ete bajeunes nyonso oyo bakutami na Italie, bacongolaise, opesa bango esengo ya kozala propre, ya kolata kitoko. Mireille Momeni, vraiment ma chérie, wumela na ngwende na yo. Un jour tokomonana. Vraiment Mireille, wumela na kitaki bokonzi na yo. Mbote na yo yango oyo. Napoti mbangu na lisolo na biso ya ndeko papa ministre. Bakitaki na mboka na biso Congo. Ntango bakiti kuna, ndeko mpe ministre papa bandi kosala mosala na ye, ebandaki mpenza mpe kocontinuer malamu. Mais mwasi na ye azalaki na feti moko, babalisaki mwana ya ndeko kaka ya famille. Papa na biso ministre akendaki mpe na famille wana, puisque bazali libota oyo ewutaki na poto. Bandeko, tobungisa makanisi te. Libota oyo ewutaki na poto, ndeko oyo ya ministre aza na mwasi na ye na bana misatu na ngonga oyo baza na Afrique, mais eza na mariage moko esalamaki na kote ya mwasi. Ntango bakei wana, mariage mpe eleki malamu. Leki ya mwasi ya ministre nde mutu abalisaki mwana. Fete eleki kitoko. Fille ya oyo awutaki poto, ya mwana ministre, na kati ya mariage wana aye kosala connaissance na ndeko moko ya mobali na kati kaka ya feti wana. Ndenge kaka boyebi ba jeune fille, asali connaissance na ndeko wana. Ntango mpe feti esili, bazongi na bandako na bango. Fille oyo awutaki poto, mwana ministre, abandi mpe kosolola na ndeko wana ya mobali. Azomona mpe ezokende malamu. Ndeko mobali mpe azopromettre libala, alobi ete ngai nakoki kosala yo aventure te, nalingi yo mpenza na motema moko, un jour okoma mama ya bana na ngai. Ezokende mpe malamu. Ndenge kaka boyebi, mwana mpe abombelaki baparents na ye te. Aye kofandisa mama, afandisi papa, abi: "Papa, ntango ezalaki feti ya Caroline, eza na ndeko moko mobali ayaki wana. Vraiment tosalaki connaissance na ndenge ya libala, tolingana, tosololaka. Mais alobi ete nayebisa bino, akoya kotala bino. Vraiment nakendaki kuna, papa, kotala ye. Mama, bosilika te mpo nayebisaki bino te. Aza mpenza mobali oyo azali ete kotala ye boye, akozala mpe responsable un jour." Ndeko mama ayokaki mpe mwana na ye, ndeko mpe papa ayoki mpe mwana na ye. Mokolo yango mpe ekokaki, ndeko mobali oyo balinganaki na fille oyo aye na ndako ya ministre. Balandi ya Congo Check Check TV, yo kolanda kotala Cœur Sensible te, yoka lisolo oyo malamu. Ndeko mobali oyo akei na ndako ya ndeko mwasi, akei kokutana na mama ya mwasi, akei kokutana mpe na papa. Bino moko boyebi, bandeko, na ntango bauti poto, poto kaka te, mpo toyebi mpe eza na bandeko mosusu bafandi mpe na France 20 ans, 25 ans. Soki oyebisi eke komela ngai nkombo na yo ou bien koma ata "je suis" ya pamba oyo ayebi te, mais afandi na France. Mais famille oyo baza mpenza bien éduqué. Famille oyo, papa wana atanga, mama atanga, bana mpe batanga. Ndeko mobali oyo aye kokota motu na famille oyo azali lolenge moko boye. Toye mpenza awa mpo tominimiser bato te, mais tozoloba likambo ndenge ezali mpo bocomprendre. Ndeko oyo aye na ndako ya ministre wana, babandaki mpe kozela bamona mwana oyo, bamona mobali oyo mwana na bango alingi alakisa bango. Bafandi mpe, moto asone, moto akoti, bayambi mpe bokilo na bango. Mwana présente ke: "Papa, mama, mutu nayebisaki bino ezali nde ye." Bayambi mpe ndeko mobali mbala moko. Ntango babandi kosolola, mama azalaki na cuisine, mais papa moto akutamaki wana. Atuni ndeko mobali na français ke: "Ndeko, yo olingi mwana na nga?" "O e, nalingi mwana na yo, papa." Atuni ye ke: "Tu fais quoi dans ta vie?" Ndeko mobali atali kaka papa boye, toyebi te soki akomprenaki. Ndeko ministre azongi lisusu, abi: "Tu fais quoi dans ta vie?" Ndeko papa afongoli kaka mbuma ya misu. Ti papa a comprendre ministre atuni ye na vie na yo osalaka nini? Ah na vie na nga na, eh, na, na, naza na vie na ngai nasalaka naza na mwa baketi na ngai epuis epuis nasalaka misala ya mike mike Na vie na ngai naza mecanicien, naza pe na quete na ngai natambusaka. Baleki wana ndeko bafandi basololi eh, alobi na bango pe eloko oyo ayelaki ndeko pe ministre atuni ndeko ya mobali ke tu prends quoi maintenant tu voulais prendre quoi Ndenge batunaka mutu na tango aye, ye alobi ah nazwaki eh, bus oyo ewutaki epai na ngai nde nakomaki ti awa. Ministre atuni ye tu prends quoi? Na ndenge eke amela eloko. Ndeko papa alobi ete nazwaki mpenza kombi ekitisi ngai nde ndenge nakomi epa na bino. Ti ndeko ministre amoni ete a comprendre te ayebisi ete okomela nini? Ndeko mobali a repondre ete nakomela marula. Lokola amonaki yango na vitrine, babimisi mpe molangi ya marula batieli ndeko, abandi komela. Papa abimi nde libanda, batikali na jeune fille, ameli ameli ameli, bandeko na ngai, eleki kutu na katikati. Ntango ameli, ekomi moma ya kokende, jeune fille mpe abimi na mobali na ye, ake kotika ye na coin. Jeune fille azongi. Ntango jeune fille azongi, bandeko na ngai, papa azalaki deçu, mais ya mingi mpenza te, mais deçu kaka. Atuni mwana na mwasi, alobi mobali na yo nde yeyo? Mwana mwasi alobi oui papa, mobali nde yeyo. Papa alobaki susu eloko moko te. Bandeko na ngai, likambo nini eyaki susu na nsima? Ndeko mobali oyo epai akendaki, il fallait basala jour baya na famille, baye kotinda lettre, basali jour. Jour wana mpe ekokaka te, ekoki. Ndeko mobali oyo mokolo yango ntango ekokaki, baye 18 personnes. Balandi ya Congo Check Check TV, baye 18 personnes na famille ya mobali, baye epai ya mwasi puisque fo bayamba bango. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, bolanda mpenza na bokebi nyonso. Baye 18 personnes, bayambi bango mpe ntango bayambi bango, batie biloko na mesa. Ntango bato baye 18, batie basani ya mbele 18, batie bafourchette 18, batie mpe bambeli 18, puisque quand même bokilo fo koyamba ye na honneur nyonso. Bayambi bango, ezalaki mpe bien bien makasi. Bino moko boyebi kaka ndako ya ministre lokola fanda na poto, batia ba na bamire, batie batableau, batableau mosusu ya bametro, batableau mosusu, donc kitoko kaka. Bandeko na ngai, likambo ya soni, bandeko oyo bayaki lokola babokilo, bakomisi ndako ya ministre lokola musée. Esengeli bafanda bayamba bango, bango bazotala batableau ya metro, bazotala bafoto mosusu epai ministre atangela, bafoto mosusu ntango bana bazalaki na école maternelle oyo biso tobengi kindergarten, puisque la fille azalaki moke, abotamela awa. Donc bazotala bafoto ya bakindergarten oyo bino bobengi maternelle. Bandeko, ekomi moma ya kolia, babengi famille ya mobali, baye kolia. Ndenge bayaki 18 misusu, nayebi te bachemise wana soki Bazwilaki yango na Selembao, soki basombelaki yango na Gambela, nga mpenza cœur sensible nayebi te. Makambo mosusu tozomona na mokili, ozomona mpenza mutu na makolo ezangi. Bandeko oyo, bandeko na ngai, bazalaki mpenza na lolenge mpenza oyo esengeli te, na bakravati balataki ezosala pasi. Me na ntango ekomi ngonga ya kolia, balie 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 basilisi. Balandi ya Congo Check Check TV, likambo ya pasi mpe ya mawa, ntango bato bazali 18, bafourchette ekezala mpe 18, balutu mpe 18, basani mpe ya mbele ekozala 18. Me bato oyo babengami babokilo, bandeko na ngai, likambo ya soni, bango bakanisi lokola moto azali ministre, bokozwa ye kaka biloko boye na pete nyonso, akosala na eloko te lokola atonda bambongo. Bandeko oyo balie esili, basimbi nzela bakei. Ntango bakei, kaka bamama oyo ya famille wana baye, balongoli balutu, balongoli bafourchette, bamoni manka ya bafourchette. Bafourchette ourie ezala 18, bandeko na ngai, etikalaki kaka 9 fourchette. Basani ya mbele orie ezala 18, basani ya mbele etikalaki 14. Balandi ya Congo Check Check TV, eza makambo moko ntango nazobeta lisolo oyo nazoyoka na mawa, franchement ezosala ngai pasi. Boye kobala, boza babokilo, koma bokomi koyiba lisusu bafourchette? Balandi, bandeko na ngai, bandeko oyo bamemi bafourchette, bamemi balutu, bamemi basani ya mbele, baye komona ete moins ya basani, ya balutu, ya bafourchette. Nayebi te soki balingaki mpe bakotisa batableau oyo ya bametro bamonaki na ndako ya ministre. Vraiment nayebi te. Ti ntango bakei, ndeko mama oyo atalaki biloko wana amonaki maka, ake mpe koyebisa ministre, alobi: ah, bandeko oyo toyambi oyo, epesi mpasi, balutu ezalaki 18, eza lisusu ya kokoka te, bambeli ekoka te, basani ekoka te. Ndeko ministre abengi fille, alobi: epai oyo kobalela, basi bakei, me bango wana bazokende, tobenga bango, toyebisa bango ete bomemi biloko na biso, bozongisa yango, puisque ndenge bazokende wana, soki totali bien na basaki na bango ezali. Fille alobi: papa, pardon, tika bango kaka bakende. Basimbaki nzela, bakendaki. Ntango bakei, yebaka makambo ya feti ezalaka na procédure, ekozala lisusu na jour ya mariage. Me babosani ete basalaki catastrophe, basalaki bascandale. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, mwana oyo ya ministre alingaki mpe mobali nde koleka, donc azalaki déçu, me ayebisi papa ete: papa, tika bango kaka bakende. Mpe basimbaki nzela, bakendaki. Yango balandi ya Congo Check Check TV, ntango bandeko oyo bakei, jour oyo bakolinga bazonga lisusu ebandi kokoma kopusana. Me ndeko papa ayebisi la fille, alobi ete tout d'abord, un, mobali na yo ndenge aza kose comporter yango te. Amemi famille na ye. Tala biloko basali. Vraiment à partir ya lelo longola na mutu na yo ma fille. Nakoki kokotisa famille ya boye na, na, na libota na ngai te. Ma fille ayebisi papa, mais papa soki libala ezali te, ngai nakoki komiboma. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, toyebi te papa oyo aboyi libala mpo aza ministre, aboyi libala mpo bayibaki, aboyi libala mpo apeze ndeko oyo ayebi mpenza koloba lopoto te ou bien mpo akenda mpenza baklasse ya milai te. Bandeko ya Congo Check Check TV, bino nde bato bokokomela biso, bino nde bato bokokoma. Eske baboyi mariage oyo esalama lisusu te mpo na nini? Balandi ya Congo Check Check TV, mariage eza lisusu te, eza ya koyinda. Ministre alobi ete mwana na ye akokota lisusu na famille oyo te, puisque bino ba bato boyi kobala soit disant babokilo bapesi bino honneur nyonso, bayambi bino mpe malamu, bapesi bino, batieli bino basani ya mbele mpenza oyo eza mpenza ya kitoko, me balutu ezangi, bambele ezangi, nyonso ezalaki maka. Yango a partir ya wana mariage eza lisusu te. Papa alobi soki ye mwana komiboma, amiboma na ye, akozanga mbongo ya cercueil te, akokunda mwana wana, mais ye fille na ye wana jamais akokota lisusu na famille wana. Donc pito pale oyo ezali pito pale oyo cœur sensible aye nango na net nde yango wana. Aza mpe papa oyo aza responsable, aza papa oyo akokani vraiment na ndeko na ngai Georges Tshunga. Sikoyo tala ndenge tomonaka Georges Tshunga, ndenge mpe papa oyo azali. Po papa Georges na ntango azwi decision etikalaka kaka ndenge wana. Donc ngai na ndimi na ngai te papa oyo akopermettre lisusu mwana na ye ya mwasi akende kokota na famille oyo. Aza mpenza décidé, puisque mwana na ye alobi ete papa na ntango nabali te nakomiboma. Papa mpe na kote na ye alobi ete soki omiboma na yo, nakozanga mbongo ya cercueil te. Yango balandi ya Congo Check Check TV, bolandi lisolo nyonso jusqu'à la fin. Papa oyo eske na ndenge ya orgueil ya kiministre, na ndenge aza na mbongo ebele, na ndenge bayibi biloko, ou bien ntina nini ye aboyeli mwana oyo ya ye akota na famille oyo? Balandi ya Congo Check Check TV, bokomela biso, bozala gentil, tolingi toyeba bino na biso esengeli tosala nini, puisque papa ministre aboyi mwana abala mobali oyo ayaki. Batuni ye tu fais quoi dans la vie, abimisi kaka mbuma misu. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, makambo mosusu epesaka mposa koseka, me makambo mosusu epesaka mpe mawa. Yango bokomela biso, ngai mpe nakomi nango koshite kokende na suka. Vraiment bokomela biso. Napesi balandi nyonso ya Congo Check Check TV mbote ebele. Napesi lisusu Wadani de Bundesi mbote ebele. Papa Bisiko ozali wumela na ngwende na yo. Napesi lisusu Georges Djunga mbote ebele, wumela na ngwende na yo. Napesi lisusu mama leki na ngai Anne na France mbote ebele. Mama leki, nalingaka yo mingi, yo mpenza oza mama mpenza oyo napesaka ba honneur ebele. Vraiment balandi nyonso ya Congo Check Check na ba réponse na bino, tokosepela te tozala desi. Bokoma mpenza mpo nayebi ete baoyo nyonso balandaka Congo Check Check boza mpenza bato mayele. Merci beaucoup, merci beaucoup, tozozela bino. Ciao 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 ciao. Bino nyonso ye na Congo Check Check, mama ya Sima Motombo.